Matondo mingi pe esengo pesa ya kwemba biso na bandako na bino epai wana bozwami babiso bazwi biso na mokolo topesi bino mbote ezobalana na bututu pe na moi bozwami penza ebele ya kolanda émission eve ya conscience badate eleki ebele bacélébration pe esalami kasi religion africaine kaka kokamwa ayaka na makambo ezalaka kaka libanda ya bato bato so bazokanisa a bango bayaka na b bato so bazokanisa b bango bazongaka na a bato so bazokanisa c confusion na kati ya mito ya bayindo balanda penza banani oyo bango bazoloba esengeli bayindo balanda tomonaki te tokoki koleka boye te sans que date ya le 3 mai échappé biso kaka boye nde tobaki te tokende koyamba moko ya ndeko na biso boyebi bazosala effort ya kobunda mpona lobiko ya bayindo na kopanzaka sango nde lelo tokosolola na mokambi ndombele ndeko ndombele bamisusu bayebele na nkombo wana ndeko ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngai tambi mbote pe na bandeko yonso bazwi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo lisusu ndeko ndombele ebele ya bandeko eza na koloba lokola reproche basali bino à chaque fois mokili ezolobelela boye bino boyaka kosopose na eloko oyo mokili ezolinga mpe oyo bato bazosalelela tomoni nini premièrement date ya le 25 décembre mboka na biso mpe mokili mingi baselebraka yango le 8 mars ndenge moko bapaki mpe ndenge moko na paki bobeti yango kara bobimiso le 6 avril toye na max journée de la femme mite mobikisi ya bayindo finalement ndeko na ngai tokobanda kotambola kaka boye o mokili balingi bino bokolinga te o bino bolingi mokili kolinga te ozomona te eza na bato mosusu lelo baza kose décider ke balanda banani balanda christianisme to balanda religion africaine lelo le 3 mai 1491 bobimisi biso date esengeli moyindo ayebango avantage nini eza soki moyindo azoyebaka badate wana mpe désavantage eza nini soki ayebi badate wana te maloba epai na bino ndeko ndombele matondo ndeko na ngai tambi tosepeli na ebandeli na bino ndenge bolobi biso tokoyaka mopanzi mosusu soko bato bayeli boye biso tokokendaka lolenge mosusu kasi bankoko baloba soko ndimbola ezete na nkota na oseke likambo wana bozalaki na yango te omoni lelo mokili elali mibu ebele makambo ezalaka lokuta o bankoko bayebaka lokuta tango elali mibu lokwa babomaka bankoko po ya koluka koetufe masolo kobungisa histoire tokomi komona makambo ebele lokola bizaleli ya bankoko nakosepela penza tokenda mwa malembe mpo toye po ya kolamusa bongo mayele ya bato lelo elobamaka tolekaka na banzilo zekoka un grand pasteur aze kote ya bato alobi soko atana eve bali ya mbuma te ndenge tofandi bolobi loso na madeso ekiti pasteur un responsable tata mokolo soko atana eve bali ya mbuma te olobi kaka ofumbwa na makayabu na safu eyawa eye bana barepete yango etikala na mitu ya bato po Adamu na Eva baliaka mbuma yango tokoma kolia na pasi etikali na mitu ya bato Nzambe abota kaka mwana se moko abota ina nani na Maria etikali grave bongo na baservo ya bato lelo komi lokoa bosembo ya mokili Nzambe azeye na mwana se moko moto nyonso komaka mwana ya Nzambe soko kaka andimeli mwana wana moko ya Nzambe nde yopo komi mwana ya Nzambe etikali lokoa principe yeze kotambosa mokili en réalité po bato bandima lokuta wana bankoko bayebaka eze lokuta po Nzambe azalaka importe te yango bakatela bankoko maboko bakatela bakoko makolo po bandima mokanda wana ezalaki facile te o faire avaler bankoko na biso bayindo ke Nzambe abota be mwana moko te lelo ebimi lokoa bosembo lelo ebimi lokoa ligne à suivre mais isika touti ezalaki bosembo te bankoko pe baboyaka koyamba yango bakufa lokola basoso lelo badate biso tolobeli 3 mai 1491 libatisi ya Rwanzinganku oyo ekotisi pasi na mabele ya bayindo ingeta mpe bato batangi yango te ni elite intellectuelle
oyo bakendeki soko kosilisa na baniveau ya mundele yonso wana batangi te. Mokolo yango bango bakoloba journée internationale ya presse. Po nini bazali kanga bosembo ya bayindo? Po nini bazali kanga masolo ya bayindo? Bazali kosala yango na ntina bayebi soko bato bakoyeba esika bauti, bakoyeba kotala esika bakomi pe kobongisa esika bazali kokenda. Mais soko bato bayebi te esika bauti, bakokoka pe te koyeba esika nini bazali kolinga kokenda. Yango babungisi masolo. Le 2 juillet bapesi bana bulletin na etel. Po baseka bino na bozobo oyo bapesi bino ezalaki mokolo ya réflexion. Même gouvernement, même bakambi soko ya mangomba mokolo ya méditation. Ndeko na biso ya mwasi ya kimpavita akotaka na moto. Ezena masolo ebele. Le 29 octobre bakata kumu na biso motu. Moko kamwa bato wana batangiso ya kimpavita te, batangiso Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc abundaki po ya nini? Po ya France. Bango ba maître biso ba esclave. Masolo na biso ba esclave ezena ntina te. Te lisolo mama kimpavita pe na ba classe pe ba beta ngo. Eza pe na bandeko royebiso loko royebiso ke ndeko natanga ba Alfonso Premier natanga pe nzinganko. Mais bokese nezali histoire ba ki batangi na masolo bino bwaka kobeta. Chance bino bolobi. Deux mondes différents. Chance bino bolobi bokese ne ali. Soko ba kobeta lisolo ya kimpavita ndona Béatrice oyo azalaki mosali monene ya Biblia. Mais bakokenda mosika te po baloba na yo batumbaka ye na basango mibale ba catholique. Tango batangi so Antonio Premier bakoyebisa ote akufaka po nini. Bakoyebisa ote mvita nkanga wana bundela ka mabele. Pe banani bakataka motu ba catholique. Wana ba comité. Batangi so Fumu Kimbangu Ingeta, Simon Kimbangu envoyé spécial à Jésus Christ. Ba devier. Balingi to yeba bosembo poko balisa kozala. Oko yeba lolenge kani oko tambola po ya bisika to seko kenda. Omoni soko bosembo yalaki na mokili Fumu Kimbangu alingaki ayate. Soko bosembo zalaki na mokili tango sundele lone songanzila pe bayeite. Soko pe bosembo ezalaki na mokili ndele lo bato bakoki kotelemelaka na songanzila te. Mais po nini bakotelemelaka na songanzila? Po nini balingi te koyoka na songanzila? Po bafandeli na lokuta. Ndele lo bosembo yeyi ko kombolo lokuta ekomi etumba. Do lokuta ngo kaka bino mutu bomona ka yango to lo babongo. Pourtant on zo affirmer que bavandi na lokuta que bango bazo bundisa bosembo to lo banini bino na ngambo na bino onu so bozolo ba yango bozo considérer ça bosolo o baninga muso bozolo ba yango na lokuta. Moto liboma abengaka pe moto ya juste tala liboma oyo. Moto juste yo lobi tala ye liboma bi yo moko pe liboma. Sika poto ye bananya je vrai liboma neto keina kotala yo liaka moto liboma pe aliaka. Mais botala sika bilia nini bolei ya lei na fulu yo lei bileo ya peto yo lati bilamba moto liboma pa lati bilamba bo finga na ki maboma bino mibale mais sika to komi na ba comparaison tale lamba ya lati tale lamba yo lati moto liboma pa botaka asali pe bolingo atizemi mais tala condition moto liboma tirizemi tala condition yo tizemi okolobate po aboti po alati po alei ndi azemi moto kwa yo te alei nini alati nini aboteli lolenge kani tango biso tolobi bango bazali na lokuta kasi tokenda sika na ko comparer te tango bango bafetaka pak yango ezali nini ebandaka wapi po nini ba chinois bafetaka pak te po biso abana bapemeli yango poso mibale 2 semaines ya kozala na ndako chinois afetaka yango te po nini Barabe bafetaka pake yango te poni. Tokei na le 25 décembre Noël. Poni ni ba chinois bako fêter yango te. Plus loin même 1er janvier nouvel an. Ba chinois ba zena nouvel an na bango. Te. To zongi tango torobaka bonzambe ezalaka emporté te. Bango soko bako beta masolo na bango biso pe to zena masolo na biso. Mais lelo c'est contradictoire. Mikanda bana batangi netelo. Etangisi bango empire romain. Etangisi bango soko makambo yo zeko leka na Europe esali Europe bosembo ya mokili ya baindo bato bayebite to bandela ka wapi biso baindo ba intellectuel bakolo bato bandake na makako o mondela tangisi bango
oyo bakei na eteni ya religion balobi te tobandaki na makako te wana c'est purement scientifique mais toutaki biso nyonso na Adam na Eve oyo batangisi bango biso étant conscient tokoprouve biso na bango noir sur blanc soko moyindo akutaki na Adam na Eve baze mindele lelo mindele fo bakontinue kobota bayindo mais tokoliki ya ndeko na nga na etambi mopanzi sangwa monene oze wana soko lelo mwasi na yo aboti mwana ya pembe kaka mama moboti na yo ndenga ye na maternité tango atali mwana wana atali suki elekuka ndeka bimi abi en tout cas tambi yakawa mwana na yo mwasi na yo akoloba malamu wana lolenge biso tobota makate suki elekuka wana poso wana ya biso te ata bango bapastero bakolobaka touta na Adam na Eve mwasi na yake nda maternité abota mundele bako divorce yango tozali kolakisa bango ete oyo boyebi yango te réalité ezali lokuta bofandi likolo ya lokuta bosembo yali moyindo abungisaka bonzambe moyindo asibisa colonisation yango na badate na bankota na bakombo na bilei ekomi kokolonize biso bayindo nkota na biso lelo ata na lobi kitoko ndenge nini bato mosusu soko bandi kaka kotala fois ape po nazali koloba nkota ya bamoin homme kota ya bamoin intelligent eza na bakota mosusu oyo lelo mokili mobimba tokobenga balangue internationale tokomona français eza na kati anglais eza na kati portugais eza na kati espagnol na allemand mais eza na baconférence mosusu ya nations unies kokoloba lingala te ndeko ndomele esikana quand même yo moko nakomona ndenge ozo se défendre ozomonaki oza mpe moto ya mayele oyebi ke bien eza na baconférence mosusu kokoloba lingala te yo komema lingala ti na bamasolo exemple ndakisa na baétats-unis totangaka la lingala te kokende koloba lingala ndenge nini ndeko na ngai baarabo baze bana na yo banankasi na yo te lelo basalaka effort yango te na baconférence ya minene baarabe bakendaka balukaka bainterprète chine développe lelo na français te namona badirigeant yonso américain baleka namoni dirigeant lobi français te namonaka badirigeant français namonaka mpe dirigeant yinta alobaka anglais kaka badirigeant africain nde fo bamanyola anglais bamanyola français mpo bamiyokela to mpo bamiyokisa mongongo na bango na mokili yango nalobi tango tosibisaki colonisation na bilia na biso lelo ndeko tambi soko twi kaka misolo mfumbu ekomi bilia ya soni matembele ekomi bilia ya pauvreté foluka nano maître cuisinier auta soko place nini intere soko nini a changé plat soko lelo simbi misolo objectif à liboso bana fo bakoma koloba français na ndako mais chinois mais moto na moto aviva ka selo mama kokina na ye silande kona ngai français zema kokite ntaba ya motambongo ali akanini ntaba po soko taba ya mobola zeko lia matiti bongo taba ya riche ayaka mosuni po komi epa ya riche abongolele te tobungisa nde bonzambe ntabalia ka matiti po eze mpasi te po eze bilia kontra na ye na tata keli likolo na se moyindo aliaka matembele moyindo aze na bankota na ye kikongo chiluba oyo yoso po eze kontra na ye na tata keli likolo na se soko tokosala brassage soko tokosala mais toluki interprète totina kati te troke esalamaka ndenge nini boya na mai ya bino biso toye na mai na biso tokotonga boyokani tobalisi akazoloba kikongo liboso ya François Hollande to ya Donald Trump azoloba kikongo to swahili to pe chiluba wana komona ke bo se sentir à l'aise ke azo valoriser culture africaine pour na makumbi kozala na ye nzambo ya lingaki abimela na contrat wana biso toleki na mayele soko nzamba yebaki ezentina te bato bayebaki Congo ezentina te bato baloba chiluba mais mpo nini atiaki bato yonso te baloba français falaki mokili mbala moko ezala na français ezala na anglais bisika yonso mais akaboli bato na bato kolandela bankota bato na bato kolandela bilia nani apesaki oposa ya mfumbwa epi formula kolamba mfumbwa batiaka yango mwamba nguba pondu soko ya limbondo batiaka yango bicarbonate po esalama limbondo nani alakisi yo ntango tolobi bicarbonate bato bakenda te na bicarbonate ya pharmacie tolobeli bicarbonate naturel bakosalaka na nini ya mbila tata keli likolo na so tolobaka nzambe ayebi kokabola kozala ya bato moyindo mpe yambo tokutana na loposo pembe yambo tokoma na date oyo nano oyo penze ekweyisi bayindo mpo kokutana rwa nzingaku na loposo pembe ezali kokutana ya liboso te ya biso bayindo na mindele na Egypte esalemaki boyebi so na 2 heures de Sara mais wana tolobaka eze
kokutana oyo sika biso tokoti na bofuti niongo maso ya biso kwei sans identité okotuna moindo kombo na yo nani Jean-Marc François okotuna moindo kombo na ngai bazalaka na bango ba mambweni lelo bakoma ba Dorcas bazalaka na bango ba Lukezo bazalaka na bango ba Mantsukina lelo bakoma ba Blaise lelo bakoma ba Xavier. Colonisation prénom soko tozwi yango prénom eloko ezeko koma yambo ya kombo ekomi yambo ya kombo pe uti wapi colonisation ça peut être mabe mais molimo mobimba po nini ba mindelo baseko bota makuna bakoki pe babota ya malamu etikala ozala teka mabe kaka na mabe na ba mabe tolobaki moto liboma fingi moto ya juste liboma moto ya juste pas fingi moto liboma sika to banda kokenda na comparaison zongo to komisika na ba comparaison po nini loposo pembe ta bota mi pe kuna apesi mwana na ekombo Mantsukina apesi pe mwana na ye ya mondela bota kuna kombo Mazebo po nini te yo kesonele ba kombo Mazebo justement etelo wana ya kokonza ba komba ba noir nyonso ya bino mabe yango tolobi bazalaka ba mambweni bazalaka ba Mantsukina bakoma ba Dorcas donc ça na prénote ningo sabo mais ndombele botale bato ba yebi bakomona ndombele botale oyo eze significatif eze koloba eloko ya ntina mais tango babengi yo Pierre loba na ngana no moto kombo Pierre elingi koloba nini mais moto wana kaka soko bengi ye vie libanga ndenge nini boko potana malamu benga e Pierre sans signification Pierre wana kaka libanga me benga ngo na kombo ya français po so ntina te tolobaki lelo tokenda na bato malembe bato ba comprendre avant tozwa ba identité wana moyindo azalaki ndenge nini après kozwa yango moyindo akomi ndenge nini moyindo akoma observateur ya mokili moyindo ya avant mondele moyindo wana yebaka kosala bwatu po akota na mai moyindo wana ayebaki komisalela bakisi po maladi ebandi te tango loposo pemba ye ayebaki kokata bana na yengenga ayebaki kokata bana motolo sans concours ya mondele ayebaki kosala suivi ya bazemi yango bankoko na biso babotaka na césarienne te ba maladie cancérigène ya lakate bayebaka nini na nini elongo bani na motokolia sans mondele 9 mois ya zemi babengaka bango ba sage femme consultation ya laki kaka na bilia bayebi eloko nini mwasi ndenga zeko pusa na pene ya mibu ya kokitisa akota na régime alimentaire eko faciliter moselu mwana respiration kaka ya mwasi ndenge bazeko tala mwasi ya zemi ndenga zeko pema balobi mwana azeko baluka na position ya mabe apesi makolo bakopesa ye mino oyo ekobalola mwana wana na libumu sans baluka kopasola wana sa mondele lelo toyambi etelo ya mondele bato bakomi na ebele ya badiplome tala batitre ebele babenga docteur on basala boye kopasola cancer lelo soko ozwi cancer ezala ya libele ezala soko cancer d'utérus suka na yo nkufa politique biso na afrique sans mondele toyaki na bapolitique ya bacoup d'état te o so lobelaka ba désavantage mais na tikali ko ka tete sika mokolo bata avantage po eloko nyonso na mokili toyebi ke soki eza mabe na kati pe mabe wana malamu ekozala pesanga avantage ya bilia o moto liboma zekolia avantage ya bilia o moto liboma zekolia na fulu yo komona avantage ni po yo so zekolia lokola kaka lokoti na fulu eze na bilia yo eze na avantage mais balobaka comparaison pesa eza pe raison te mais pour aboutir à une raison il faut comparer soko balobi ngai na leki ndeko tambi na moindo sika ndenge nini bato yo titembe po bato ba juger biso bakokenda na nini bakokenda na comparaison biloko mosusu to interprétaka te soki proverbe moko bango baloba olobi yango comparaison n'est pas raison bongo bakendaka na raison na nini soko na comparaison te il faut ko comparer nani na nani aze moindo tango ba comparer ba monike te ndeko ndombela aze penza moindo koleka ndeko tambi po ba comparer biso tso loba boye image ya fumukusu mene ezongi ngai ba défense de sala ya kotelemela nyonso eza école mobimba bokenda ko za la former po na kotelemela kaka maetali mundele to ndenge nini ndeko na ngai po oza na difficulté ya koloba atabo lamu ya bote ya ba de reconnaissance mais bino mo soki le ingratitude zo mona na ngamu na bino ba bote ya ba de reconnaissance ozo mote ke za déjà mabe pa nzambe na ebitango mosusu ze mopanzi sango loko ze kotala mingi telefone ze mituna bato bakotunaka ndo ze kokomisa mais soko tena ingaki na lobeze lokola mwana oyo alingi akoti na mokili ya bolingwa mobali aze
ko baratine ye aze ko meme na mokili ya makanisi ayebishi abio ebio so na moni otenga na fazaka te mais na loti yo butu mobimba moto alali te ye pa kozala na makanisi te soko akeye pa baparent na ye babi tolingi mobali wana te fois alalaka kutu te soko amoni nga te botika wana eze mokili ya makanisi moto ameli likaya bangi afandi abi oyo pale etage oyo batongi o mabe nga na obeta mpa babandi barazon te na se na telemisi mpe na de niveau ya likolo nga mona obayishi mboku na balcon ayebi te aze nano kolala na carton aze kosala mokili ya makanisi baitopi ntango olobi namoni kaka mabe namoni bolamu te natuni bandeko balandi naze kopesa bacomparaison te naze kopesa bacomparaison soko bino bomoni oyo eze ya malamu bino botanga moko nga mpe na ndima eze malamu moto oyo bazalaki kokata ye libumu te yambo akutana na loposo pembe moto wana ntango akutani na loposo pembe bakomi kopasola libumu na bankoko na biso ezalaki soko maladi moko ebeti na mboka basage bakokota bazwi ntango ya kosola na mokili ya molimo alakisi nkisi wana eze mpo na bakliente nkisi wana eze mpo na kobatela mboka nkasa boye mama yonso azali na mwana nkasa oyo bokota na nzamba boluka yango botokisa bosokola na yango bana botokisa bomelisa bana mpo kisi fo ebatela me lelo mondele asali virus mondele asali microbe mpo kisi etekama lelo bamédecin bakei na etelo mondele basali serment d'Hippocrate moto azali kokufa na mama ye mopital général bazali koleka balobi na bino famille moto otisi kwa aza kakao bakende koluka mbongo papa akokufa bomoni etani ndenge eza kobongwa azali koleka azali kokota moto wana kokufa soko landeli mondele aza wapi on ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée bakotongaka eloko ya malamu te na mobanda ya mabe bato wana bazali bamindele ndombe formation nini bazwi ntango tolobeli kimotema mabe eza responsabilité ya moto ye moko dekondombe so nga lina sunga yo futa transport so mpe na pimeli moto afuta transport mondele aza wana na kati nalakisi yo esika toutaki te nalakisi yo esika toutaki ndenge nini maladi ezalaki kosalisama nalakisi yo na ntango ya bankoko maleo eyalaki te fozala na 2000 francs na okozwa soko 3 mbuma na mwa madezo obeta te okomi na mboka na butu molili bakumbi epai ya mokonzi ya mboka bapresente babi toyambi mopaya mokonzi ya mboka alobi okokita mai to sokola na mboka na kokokita mai te mpo na tamboli mingi bakei kolukela yo mai molia na yo mokonzi ya mboka babeti loseba babi toyambi mopaya esengi alia oyo yonso moto aliaka nyama ya zamba mbisi ya mai fruit yonso sans obimisa un franc okofuta hotel te mais lelo soko ozali kovoyage na mikili na bango d'abord ozali réfugié tala comportement ya bato ozali réfugié pour vivre mokanda séjour epai na bango en tout cas faut finga président Kabila ata yebi tata na yo te faut finga président Kabila criminel et génocidaire mpo bapesa yo papier omoni bato ndenge basiliki ntango Félix Tshisekedi azwi pouvoir mpo bakoselaka mpe Tshisekedi makambo Mobutu bakoselaka ye makambo alingaka boma Tshisekedi yango bango bakima kuna bazwa mikanda lelo ebalukela bango donc bref mondele tozali koloba te na eno ya mondele mais tozali koloba na ntina mpo na kofongola mayele ya bato bato bakoki te kose développer na brassage na ezaleli ya bato mosusu te bachinois lelo bakomi oyo bakomi bakodefisaka bagrande puissance mondiale misolo mpo babatelaki kibochinois na bango même médecine oyo lelo bandeko mosusu balandi balobi na nga tala ndeko azali revers abeti masolo ya nkasa bongo kinini eutaka na nini eutaka na nkasa te la majorité kisi nyonso zila ndeko tambi soko lelo bayeli yo nzete ya kinini wana soko kenkena wana bayeli yo kongo bololo o makambo na bino ya bokoko oyo ekoma demode mais soko meme nkasa wana bakei na pharmacie ya mondele baniemi yango basangisi na baproduit chimique ekomi très important mpai na yo moyindo ayebi komilinga te yango ntango tozali kolobela data le 2 juillet data le 3 mai ya biso bayindo moyindo amoni yango moins important
etangami te ekomami te na mikanda babeteli yango ctt lokola na bainstitution ya l'état constitution na biso référence ya constitution soko ya biso moko buzo bapenza so mona tango zo expliquer ba biloko na nyoso belé bandeko na ngongo vraiment bazolo ba ke ndeko solo ba na bien faut to mona déjà ba réaction ndeko solo ba bien mais et ça faut ya biso moko ki mutema be na biso to lingana ka te o mona esika bo vandi kaka zo lingo zo souhaiter ndakisa na pesa ka ndakisa ba politicien ndeko na ngai dollars mais ba o bazana ba $100 ba osala par exemple ba 12 mois ba futa mité mundela za wapi ni sika na ndeko ndombele e oza malamu ko banda ko interpeller ba konzi ne ba condition ba meki ko bongwana ne ko za malamu ke biso be ba tuna sepe to ko bongo mais soki no ba konzi ba bongwa mité biso ko tali lisolo ya pasi ya baindi okomona tango mosusu baindo kama bati bango singana kingo mindele mibale bato yo bazali ko exécuter ko tia bandeko na bango baindo singana kingo baindo po nini mondela asalaki makasi ya kofasone ya kosala bato na ye oyo fo baloba lokola ye oyo fo balia lokola ye oyo fo batambola lokola ye bato wana à l'égard ya bandeko na bango baindo bango mpe bamitiaka bamindele raison pour laquelle baome politique na biso bango balingaka kofifela lokola mindele bamitia mpe bamaître ya bapeuple na bango basi na bango bafandaka wapi pa ya mindele mpo na nini mpo makanisi na bango ezalaka kuna. Bref, eloko ya mokuse kaka soko tali moto soka zui pouvoir la première des choses mwasi na bana fo bakenda pa loposo pembe bakenda kofifla kuna batangela kuna pona nini po bango base sentaka bato ya awa te base sentaka bato ya kuna nde batindi vi na bango kuna tango lobi kaka mondele akendaka na loposo atikalaka na makanisi pa ya bayindo tango mondele azali kosala boumbu azalisi moyindo akomisi lokola nyama ya kanda plus sauvage que tambwe to léopard to lion moyindo soko mondela bi kata maboko ezaloze mwana ya quartier maître motapesi pona nini bazali kosala ndenge wana po bango bazalaki bato mondela bendaki pene bakomaki kolia na bafourchette bakomaki mondela le soko saucisson atikeli ndambo yonso wana elelo bato wana bakei batangi na etelo ya loposo pembe ndenge batangi na etelo ya loposo pembe bakomi censé ya ko reproduire oyo mondela lingi français façon ya koloba ba réaction basé komona petit peuple atikali moyindo facilement akosala rébellion po ba basé kokufa banyama tango ba intellectuel wana basala ka rébellion nako sesete kotika likambo yo tango yonso na kozo occasion ko leka na media tango un intellectuel africain zé kosala rébellion asali yango l'intérêt loposo pembe ba minere basé kozwa richesse yonso basé kokuta na ba zone oyo bango bakangi bénéficiaire nango ya ka olingo lakisa mokili ke ba rébellion c'est ça la en Afrique eza contrôlé pe dirigé par Mundele commandité même non seulement dirigé et contrôlé commandité financé bandana e bandeli moto ya pesi bango misolo nali kanisi bokenda bokanga kwa nanya koya na mandoki po biso na Afrika to saka mandoki te mais le poso pembe moto koya na mandoki le poso pembe moto koya na mandoki récemment ba utayi ko découvrir pas ya Boko Haram ba nouveau char de combat français ba mandoki ba français ba salisika yango oyo armée nigériane zana yango te mais Boko Haram rebelle azena yango bana bango soko ba enlever bana mibale bako utiliser ba moyen bako mobiliser armée communauté internationale ba droit de l'homme yoso debout pour ba récupérer bana wana mais Boko Haram akanga soko 200 lycéens telelo soka sepela libérer zomi soka sepe ale ki saka ba vidéo na bango au vu au sud de tout le monde communauté internationale batikali indifférente bafandi balingi maboko moto akoloba te po nini po bango nde bazali koparene mpo ya pétrole mpo ya diamant mpo ya oyo bango bazali na yango posa donc namoni te bolamu nini oyo ngai ndeko ndombele nakoki na fanda na obilo poso pembe bolamu na ye soki atindi vaccin atindaki déjà maladie moko yambo soko natali mondela asali nini atindi bakisi en tout cas nakokeba po bakisi wana ezalaka mpe mingi périmé bachange badate d'expiration namoni te ozolingo olakisa mokili nyonso oyo bamemelaka biso ezaka mpona banuire biso to ndenge nini tata
yo kanisi yo kokolia kana loboko ya moto akoleso na makanisi na yete kanga miso ngala bandolesa yo tio kotonda webi ni ya kolesa yo te tokolikia tozala na ba sentiment te namona ka mingi bande ko musuba kokomela kangai tango musupo abala mondele azeko bota bana nande ko ya loposo pembe to simba tete bo sembo zena ntina te bati yango biseuzeu pe lokutata soko bakotia yango malasi ekolumba besolo nango mabe ya lokuta bo sembo tokolo bango ndenge ezali loposo pembe oyo azeko sala pona kolalisa moindo pongi pe kolimwisa moindo na kozala ya mokili pe kolimwisa moindo bandeko boso mipenza ebele telefone ya kita soko lingo réagir otinda testo otuna mutuna pa ya ndeko ndombele oto yambi na poko lelo obenga biso na 082 319 22 25 numéro ya bapel na ba testo 082 319 22 25 082 319 22 25 topé na 089 73 29 974 089 73 29 974 émission en direct fréquence na biso ezali 89.0 soko lingo réagir na bapel na ba testo ndeko ndombele azara na 089 73 29 974 topé na 082 319 22 25 ndeko ndombele tokotanga quelques testo penza na bandeko pena na bandako kita na ngonga oyo bonsoir ndeko tambi na sepeli na ndeko ndombele na ba argument zo pesa mais eloko moko il faut ayeba nzamba zaka ka moko tanga zoloba bamemeli biso nzambe mususu nzenga nku azwi batemi nzamba zaka ka moko biso nde esengeli na biso tolingana po te tolakisa monene ya nzambe wana pai na biso ndeko Jean-Jacques depuis commune ya Lingwala ndeko ndombele ndeko Jean-Jacques alobi asepeli vraiment na argument ningo zoloba mais moi reproche ezali ke nzamba zane kaka moko biso de soki atolingani tokomona bénéfice ki bonzambe wana eloko zosala biso zo diviser biso ezaka kapo tolingani ndete yango zo komisation na ba niveau o mais nzamba zaka kaka moko akili biso pa kili na bango ningi zo memela biso c'est tendance zo ningo kabola batu na batu bazana banzambe na bango bandeko bo réagir na 089 73 29 974 topé na 082 319 22 25 émission est en direct malobe pa inabi wana ze motuna ya ndeko matondo mingi nzamba ze moko na oyo batangisa ye biso nzambe na biso abota na mwasi ya moto te différence ya liwana bango batangisi bango nzambo ya bota na mwasi ya bato kasi yewana wakili to nazolo baka nzambe moko kasi yewana yango na lobi nzambe na biso azwa na egori gosote nzambe na ye abota na mwasi ya moto te nzambe soko nzambe wana o ya bango abaratinaka Maria mwasi ya bato epai na biso nzambe wana abota na moto te donc différence ezali